audience na biso bino pe fidèle na chaîne na bino Munzila TV ya mama Sylvie Munzila mbote otopesi mbote pa wapi azali na minito na makolo ya papa ya molimo tobengi Simon Kimbangu Kiangani bandiko balandi lelo lisusu toye kaka par rapport à fidélité ngana bino tobeta lisolo tozobeta lelo ya mwasi ya mbe moi si bazolobela mikolo oyo kasi ya mbote toloba tozolobela makambo ya basi batomboki balobi ba humilie bango di odi ya tribune ya monene ya Sénat epai ya papa Alexis Tambwe Mwamba basi baza ya kosilika yango pe lelo ngana yambika mwasi poto honorer mwasi tokoti na politique te. C'est une façon pour nous d'honorer la femme qui a été humiliée, c'est une façon pour nous de relever la femme qui a été rabaissée, c'est une façon pour nous de dire merci à maman parce que nanzela nabino ba maman nanzela nabino basi ndebiso tozwa na mokili na sengi na oyo aza derrière la caméra oyo ngandeko ziko mboma soki akoki kofungola po to découvrir ensemble nani toyambi lelo na Munzila TV. Bonjour, moi c'est Appel. Bonjour papa Gauthier, business. Merci. Nango à l'aise? Très à l'aise. On dirait poitrine les obètes, mais vous même pas. Vous avez les camouna moutou. Et l'autre côté. Non, ma poitrine est obète. Ah, papa Gauthier. Ah, le camouna moutou. T'es un le camouna moutou. Bon, actualité, Zoulo Belalelo, Marambia Bassi, maman, Tomboki, Emilie Bango, na président ya Sénat yo lokola mwasi tango landi makambo wana likamune na mama bijungo ya yuka lokola mwasi point de vue na yo ko lobani na makambo en fait point de vue na les alike biso basi premièrement non il faut biso ngo toyebaka tout ce respectaka toyebaka ke no mwasi azana parce que tozomona basi misusu bazomona kaka ke non tellement aza monene pembe oye nzambe akela kitoko il faut azala humilie pa moto nyonso non balobaka na vie soki yo moko ose respecte te eza na moto mosusu akorespecte aza te tu vois basi mwasi aza fleur soki yo moko omepesi valeur te moto mosusu apesi valeur aza te soki lelo bakomi kohumilie basi oui basi nyonso baza ndenge moko te eza na bafilme mosusu mpe oyo baza léger baza eza mpe na bafilme mosusu mpe oyo ayebi ke non donc exemple neti ngai naomi boye il faut na se respecter il faut napesa nzoto nanga po parce que naza mwasi mais bamisusu bayebaka yango te donc oyo nga mana ngai naloba mingi eza ke non biso basi il faut topesaka nzoto na biso poa. C'est ça, bon, pour rappeler, je rappelle seulement que nous sommes avec Naomi Landou Mwasi à Pembo Wapi, l'artiste comédienne dans le groupe Sans Souci. Mais le quoi tomber à l'issolant ya basi Naomi, on vous reproche aussi surtout bino basi artiste bazo nous a un peu trop légère boyaka na mama kambo ko ba mona bino na ba TV ba mibali balinga bino ba la photo balinga bino yo penser le roni mais maki on a vraiment papa Gauthier business omoni moto nyonso azalaka na objectif ya vie na ye moto nyonso azalaka na suye ya vie na ye ndeti nga premièrement nga Naomi Landou lelo ke memanga vraiment etindanga ke nasala théâtre premièrement eza nanu nalingaki na ebike mas donc suye nango ezalaki yango kozala artiste mpo nayokaka eya na bamibali mosusu balobake ngani na bwana ko bala artiste parce que ba artiste ba bandumba non na lobi ki ba artiste ba handumba oui muyaka moka fingisi ba yaka nyoso ndeto yoka muyaka moka fingisi ba yaka nyoso mais ngolo bateke na biso to ande moko na musala o bamsupi ba opala to mona chef nanga Flore Bang aza mari place aza na pesi ba bizu belé so to zui Karibu mama Karibu la groupe Sans Souci aza femme mariée mais pour moi bibali na bango bali domazé ba gros bisous depuis Paris aza marié tant bibali na bango balingaki bango bakuti bango na misala oyo mais tant ba poser ba moni que non ah moi c'est nanga lokwazo sa misala oyo te il faut na bala na honorer ba tshela mituna bango te que non baba moi sur non ils ont misala lokwa misala nyonso
eza kaka ndenge papa yo na ntongo olamukaka oke peut-être mosala na yo nde mpe biso baartiste tozalaka toki mosala na biso ntongo etalani tosoko toki mosala na biso donc baidea mabe en tout cas mezalaka te mpona mibala poto papa business mpona mibala poto ningoloba te keno ndenge tosalaka mosala na biso awa toza porté de tout le monde moto nyonso oya kaka mpona osakana po te po bayebi keno baactrice baza baléger ifo nasakanela bango non soki mobala poto alingi peut-être actrice moko boye alingi ye keno na licence keno apesi valeur honore ye eza problème te mais tozomona plus mibala poto bakoma omona biso baactrice comédien peut-être lokwa bachel baomosa biso bachel donc aza nango na poto kuna na sepeli peut-être na Naomi na sepeli na Daily Luyezo te fi oyo ifo na tia mbongo nanga Angers ifo na sakanela non Naomi awa ozobeta mbanga boto wana munzila totalamaka oza sûr awa ozobeta mbanga na bato poto awa mutakala ni oza na video ya mutu moko elo te ole komi kaka soko lobi tokoprouve ye basambwisi bagoti eloko te toboyi te atokangaki ya boye o bamoni kaka mabe eloko te so na mibali wana mpe baka bazoba mibali basambwisaka mpenza basi baa bazoba soki totali bien parce que te tolinganaka oui exemple nga na koza na mwasi mobali nanga aza na kuna na poto c'est normal so nasene inane c'est normal so asenga photo na otinda parce que oui so asenga photo na otinda parce que mobali oyo tokumena ye asali inane na poto papa boyoka senga soki ya asala bafoto nanga te nga na bafoto nete eza bolingo donc bandeko balandi ozo comprendre que photo ya Naomi déjà za côté te yanga neza te na pesi exemple yanga neza te yanga pe yanga neza te mais pour na eza nango normal na mobali bosi bovandi bokosala na bino ba oyo ya tindi ye patindi c'est normal oui eza normal na cadre bolingo mobali oza oyo considéraka mobalo yo lingaka o pe ayebi pe kuna place za kuna exemple na France kuna ayebi ke no natika Naomi mobwe na kin Naomi na mwasi nanga o za ke no lobi pungu mwasi nanga na obali za ye mais Naomi batongo pe ba o mutakalize bango moni nete bona tanga kombote sœur nanga mikolo sala moi succès yeba bisika mabele moni bazaka bongo moi 3 ans une année 2 ans après moni ba photo bimi moni ke ezana ngo likambo ya tante omote basalaka bongo po soka komi ko salo chantage osakani asalo chantage so osakani ya sambwishi kaka bazoba banana zoba nani ni bana ngo biso tolinga to bino basinde bazoba biso baso to bazoba te est-ce que yebi ke moi ça linga ande mini par rapport mbali non mais est-ce que bozoba ke lo parti wana o nzamba pesa bino wana parti wana obiki yango ndeza mama na richesse na bino pourquoi richesse na yo ko italian ngo kabo batutu batala bamona ngo kabo non et pas mutu o yango nde mutu moko tembaki yango nde sombela bino mapangu yango nde faire voyage bino yango mais boye itala ngo bongo kwa oyo za ko encourager que soki na mbaye na déjà une année ngana ko tindela na ngai papa Gauthier na lobi bon par rapport à quoi et ça dépend et ça mi bal mususu zo mona engamba mbali mama yele te o mona pela mbali mususu aza mutie mozo finge mususu aza voyou mais ana maturité tu vois donc peut-être ndeko na biso eloko ya rivela ki asatande na ngote papa Gauthier ina neze belé na bolingo yebi eze belé ya pela batu mususu pe baba abala pe mwasi ne basala mususu 6 mois pamba abali mwasi ne donc mwasi atindi le photo ya bongo elingo la sakeno mobali nanga na lingi azamboka musika ya za kunanga na za atala kata yango atala bolingo mais ce qu'on a buzoba ya mobali nde asali ke non attribuer mwasi quelque chose problème ngo ya ndeni sina ba niveau wana te. Ok maman Naomi lokola artiste tango lobi oyaki po o éduquer biso masse tango bane otalo zeno na parler pour na yo modèle azalaki na tango pe talo lobi non nanu na komi vraiment te mais en tout cas so na komo sala ngo ezala bayi là vraiment il donne nani ezala cadeau mazé en tout cas la petite maman do mazé sous ba mbote belé si kozali ya ibisanga yeso na communauté ibisanga nomi na kangelo kanda mon ami de tout le temps do mazé tanto ay sanga nomi na kangelo kanda lubisanga lisuti ya maman do mazé solo ngano likama do mazé ta fait mission vraiment c'était une amie personnelle ya business vraiment donc il donne nani ezalaki vraiment en tout cas nazaki so na zotala ye
novanda mpe anga bi nzambe na monini vraiment nga nakutana na sero ngai so na bani mosala oyo nga na bana ojoueka lokwa madomasi yango wana siko na ye osala mpesi mosala yango chef na nga dudu soupe esika ozali ngai abengaki lokambe nzeta mbila baokata ekola ye mayebisanga nomi yo il faut ça l'effort se forcer lisusu yo ozala domaza mibale donc yango wana na jeune na ye eloko nini bane vraiment koatire otango otala domaze place inoma te ti lelo je oyo adomaze nano akomi na moto eloko nini bana marqué opene na je adomaze en fait eloko bane komarke nga na je na ye ezalaki plus soki azosilika bapesi role moyo osilika autorité moko azalaki nango wana maintenant yango wana vraiment eloko atiranga ti lelo mpe nazalaka so na ojoue na coupe sans souci malgré tout nakomi lokwa ye te mais nakoma eloko metiranga vraiment yango wana e omari constant age ntango otalaka ye ndenge aojoue azalaki cordon na bino aza cordon en fait azalaki cordon azalaki cordon oyo akeyaki donc groupe sans souci eza kaka qui part perd sa place oui eloko nini bana omarqué epa na ye en fait biloko ebele bane komarke ngai mais odiki yo mpo ozalaki sollicité ya parmi bato ofalaki bakende esembleke na oyo babisenga mpe okendeki mais ozongai mina lokwa nicodeme butuokimi nomi wapi nami tala tv adomaza olanda nomi wapi donc ngani na boye apa groupe sans souci na groupe sans okete mpona mona te mpona bana deya koloba na bana koanvie groupe sans souci banda kala na bana makoanvie yango bana tiaza ngati na okotaka na groupe oyo mpe nzambe ayosalanga grâce nakota mpe na groupe oyo do apart groupe sans na groupe sans okete namoni te osepela te oje pembeni ya sila pembeni ya mopesha yoxil peshanga napesi bango mbote na groupe simba kitoko pembeni na bango osepela te na groupe simba non nakosepela te c'est trop dit bango baza ba grande sœur na biso bango mutu babanda mosala oyo avant biso nasepela te mpona eza mpe bien ke non sœur nanga sila abengi mpe naomi yaka tojoue boye esalanga mpe bien sœur nanga ixi peshanga ezala mpe bien abenga naomi ya kojoue na filme nanga en tout cas esalanga mpe bien parce que talaka bango bango babanda misala okala baza na baexpérience koleka biso bato bandi peut-être mikolo donc c'est ça mais bokabwani wana oyo bakei bino botikali yo personnellement esalaki ndenge en fait esalaki nga mpasi parce que tomesanaki déjà tozalaki déjà famille mais lokola bango deya balandaki nzela wana donc pour te dire que non président pour de chasse place aza bagros biso bambote ebele ngai nabengaki raïs papa moko moteya malamu y compris na mboshilo kinzonzi vice président neuf yanga David Mputu donc tomonaki yango moko toye kotrouva ngo kaka ke non eza nzela oyo déjà bandeko na biso déjà bakendaki donc autrement yorsel ezalaki lisusu te parce que balingaki deya nzela oyo esengaki no bakende topesi bango ka babonne chance groupe sans souci eza kaka nomi mikolo na moni baoutilize o mwa to ozomata mwa mingimingi na oyo bapesa barole moko boye balobaka so moni film mikolo mo baprincipal to yende donc quelque part mikolo baprésident mwa likolo ne mwa to eza bongo te mpo na yo en fait eza bongo te biso groupe sans souci epesa chance te biso na groupe sans souci bazana mpona kopesa chance vice président mboshilo kinzonzi alobaka bina groupe sans souci tozana mpona kopesa moto chance il suffit oye kaka lelo soki kaka oconvaincre motema ya mboshilo kinzonzi lobi oleka convaincre motema ne mais jeune na yo te nde convaincre jeune nanga nyonso yanga parce que tolobi motema na ete mais oui soki oconvaincre ye na je lobi ozana mpona oleka en tout cas groupe sans souci ekangelaka moto motema te il suffit kaka oyeba kojoue oyeba baprincipe olingaka mosala mais ndenge ozomata boye baconditionna te barole nyonso te ozozwa wana ata na chef moko te aza te donc je wana mpa na bino na sans souci ate biso groupe sans souci jeune eza te neti nani naza na kopo oyo ba 20-25 ans na okende
Oui, bah, il a l'anda qui est toi. Ouais, mais moi. il a été au moment où on a bien ondé. Naomi Tala Batuluba qui pas na bino journée là. Et pas de ce jeune Isaac. En tout cas, vraiment, et pas un biseau vraiment jeune Isaac. Moi, il s'est gagné au fond de ma femme. Non, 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 c'est qui parce que nous, le bic, au cas qui était que nous opposé la question, on a su, on a pour nous, la biseau que nous, et puis la biseau jeune Isaac. Biseau t'as ben papa, mon maman, mon corps. Yo, de jour, mon yaya, bimana lek. Mais papa, pour nous, t'as bimina mouana, et ça la mate. Mais Naomi, au début que Nini Nzonzing n'est pas un artiste. Kini c'est vrai succès na Kini mais kolia un mois mouké ça plus Manzela Nzonzing. Mais bien on a sens aussi bon un problème balinga kate boki na ko jouer na Nzonzing pourquoi? Mais on a vu mon azé en éducation bien mon azé bien éduqué avant de me rendre na bango il faut que parents aient permission. Et puis des monde biso na groupe sans souci. Papa la biso c'est pour de chasse. Quand vous monez que non aux autres ngobima. Vous en apprenez enseigner papa non permission papa. Ma bien si na place boy papa na kende papa il ça. Problème c'est que kende en fou là. Alobe le maloba kitoko. Place au kende wana donc makambo ya parce que papa déjà tcho de makambo papa tcho makambo mais au likambo ya kusenga permission en fait biso ngana yebi ke soki artiste mokolo ya répétition akenjonzi on a problème bozo tourner ye akere ko tourner na ni muso wande poser problème mais au delà ya batant wana l'artiste a même libre ya ko s'exprimer ya ko travailler siga lingi mais ino e communique mais ba lettre il faut pas mettre nous cacher pour que nous sala na nzonzing vous trouver que groupe sans souci ils ont bloqué ba artiste en fait ko bloqué ba artiste yango pesa moko ya ba raison ba tel bande musu ba kendeli non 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 bande ko ba kende ki zaki ngonga na bango bango moko balanda ki chemin na bango donc to pesa to fula bango non ke bande ko yo balongwa ki loka bazaki na groupe sans souci to kabwani na bango to banda ko mile bango non to pesa bango ba bonne chance mais groupe sans souci eza groupe moko mini donc tant aux olinga obima il faut c'est la permission même un week-end ba bengisho na nini il faut ozana pour non c'est la permission ce qu'on place OK so likambo yeli alors ozonga sur makola pour des chasses donc au-delà ya ba jour na bino répétition même ba dimanche vous avez sous contrôle ya poudre de chasse oui oui aux amwana donc dès to zanga na poudre de chasse ça dit que vous avez business là na plateau pourquoi pas ah bon pourquoi pas au moins te bazo limiter ni na bino ya jeto ya succès na bino non non eza ko limiter te eza ka ba principe auto kuta na groupe sans souci parce que président na poudre de chasse ayi bisabi bino ko to beaucoup misara nzambe parce que beaucoup tingai peut-être na kita ye moko sans souci Marichel Tarzala qui m'a abandonné abana olingango te ok te po ato yo yebisi papa na ok nzonzi mo babeng so sala te mais biso quand même ils donnent un peu de choses après cette opportunité so yi mutana ayebi ke non babeng se na nzonzi ya ka singa permission c'est tout donc ba undengi wana otiko tika biso papa lutu artiste munene tango yoki liwana ye esali ni vraiment liwa ya papa na biso angwaou et dérangeait qui biso vraiment et dérangeait qui biso si les autres choses sont ensemble et communiquent parce que pour il y a des dîners solitaires pour il y a des qui kambala na solité et papa la biso mangwa jusqu'au barça biso donc et là on a loba li moni pe makana kinya yoko za na groupe ya ba femme comédienne non non pour la nini parce que ça le regroupement mo ya ba femme comédienne nyoso na moni ba sala œuvre mo ya bien awa ya ndeko na biso visa pe asona ba sele Pierre Tombal il y a plein de monde qui yo ça kuna te quoi avec le temps m'acoute mais vous avez quand même invitation to yebi ke ça là oui na yebi ke ça là bon que te point yebi ke ça là mais il on a le but avec le temps non ça na mino zo banga te parce que babi ba kisi bazo kufa pamba babi musu bazo kufa ba maladi ba musu sote moi kisi ato na musala oyo zo kwa na kisi te moi kwa ya na kisi te hein na kwa ya na kisi te
apesi mosala oyo soki osangisi yango kaka na nzambe nyonso esimba parce que kisi wana moto asala ngo eza mpe ka nzambe est ce que ebike nzambe mpe asala kisi nzambe eka moto asala kisi wana bongo bakenda kosimba donc mpo na nga vraiment namonaka ke non kisi asolo ezaka nzambe me apesi succès eutaka epa nzambe ami na yo na groupe sans souci personnel okopesa mbote eza naza na bango 4 naza na bango vraiment 4 wana tobenga yango g de 4 wana tobenga yango g de 4 donc bambote nange ebele napesi epa Massimo Karine Massimo balobi lidodo d'amour mwasa mwindu esuki ozali atukama bagros bisou bambote nanga lisusu epa Dailulu Yezu ma copine privée yayo yango wana nabosani te Betty Tekita la fille à papa bambote nanga lisusu ebele pa mon président poudre de chasse ye nde aza na kati ya nini na bino res bokobi ya kati sikoyo tala elobani pardon moni bafoto nango natinda pardon ata toswani ata tobebani kopiblie nga te tala yebisa ye nayebisa nani ye yebisa ye ke vraiment natindaki yango par rapport à bolingo ata toswani ata tobebani kopiblie nga te te nga na oloba te parce que foto nanga meza pa motu te boye mpe aza apiblie foto nanga oyo nalati elamba ndesi nani aza te kasi batala biso na poto na kini en fait bato wana poto vezanga na oyesa bango ke foto na omila te baotala biso na poto na kini eza bana poto bana kine bayeya poto bayeya kine foto ya Naomi Land mpe ezala lati t-shirt t-shirt mpenza ko pantalon basket donc foto oyo peut-être opiblie yo Naomi Land yango wana apa wana mpe na moni te naone obala non nabali te obota naboti te obali te oboti te mpo na rezo eza nini mais nazo mwasi to olingi osavoure mais azali oui azali ok apromettre nini déjà apromettre makambo bien apromettre libala sikoyo azobanga te obiki ozoma ti na zone émission nanga mpo ozomata makasi cetadire parmi bina baartiste oyo bamati makasi na kini Naomi Land yango tozio mbangu te azobangela yo te azalaka na confiance na ngai nga abengaki Romeo nga nazalaka Juliet Romeo na Juliet mema Juliet toyima Romeo donc aza sur na ngai ayebi ke Naomi ndenge aza wana ata lelo babenge place boye ayebi ke motema na eza place mongo voilà kobanga na yo te Naomi Land fidèle wapi epai ya oyo ye wana na ye kwa voilà nazopesa mbote na Blaise Monzila le mannequin de Djobour elamba nde elamba yo oyo nzoto elamba etosaka nzoto elamba elimaka elamba esalaka malamu koleka nazopesa mbote na Mimi et Arlette Mboma esika boza na Paris napesi bino bambote ebele le cardiologue le réparateur des cœurs nous l'appelons comme ça il s'appelle Zolix Zolandando depuis les États-Unis mon ami personnel mikolo baoloba nani bana cheki na bino nga na otanga de bana classe na biso bango wana ba Zolix Ndandu Zola le réparateur des cœurs le cardiologue depuis les États-Unis s'il y a des banquiers moi na classe na biso s'il y a des banquiers le vrai Belulu Vadio Akuna Matata moi na cheki na biso le professeur Serge Bingoto moi na cheki na biso Dudu Ndelo aza na Liberia Dudu Ndelo moi na cheki na biso aza médecin tozo continuer na Naomi totikai na moi temps moke Naomi ndenge otali émission boye ndenge yoti koleka na tango otali makambo surtout tango otala mokili ndenge ezoleka na likolo bata 1 minute kaka par rapport à makambo ezoleka na mokili ba coronavirus ba mutakalisation yo lokola artiste ici il faut vraiment pesa moi conseil moko na bato mokili okoloba na bango vraiment papa Gauthier conseil na les kaka boye vraiment ezosala pasi koperdre bandeko ebele conseil eza kaka ke to se protéger ntango balobi ke na vanda na ndako il faut kovanda na ndako il faut korespecter 1 mètre papa Gauthier biso mbe toza 1 mètre te bon omaka biso mbe donc c'est que to respecte te
Mais tu as cash tout de oui, mais tu as cash. Donc il faut se respecter. Donc non, baba les aux alana tika il faut que na point moko boye vandi moko tie bien na sama ko wana nyonso eza peka ke non maladi pe ko yelo peka wana donc passe mingi pesa na biso ba findingi bazo sambisa biso eza vraiment bien te et mi bala poto ba papa poto vous en avez conscience pour ça bo boye moni ke no bo se comporta bon bolinga biso pe poani otika ba fille bina poto ne bo mesana bolinga biso poani bo envie biso poani. En tout cas ma conseil nange ça vraiment papa aux jeunes garçons c'est respecter dans moi ça tient de la routine de l'autre côté ça te que non a plaisir et ça que pour alinga ko a considérer kayo parce que so zaki mobali na yete nga routine de l'autre côté bongote tant a tinde le photo c'est ka moni que non mobali na nga tozana une distance donc azana pour non mona partie en autre na nga. En tout cas, oyo asala kango atika parce que ça bien. To wazo lengi la pesa lango. Eza bien te atika. Deti maso epona nga na ominga so salinga bon en tout cas vraiment papa na ebiti Mbasu. Mbasu penza. Kitoko yo wapi na mission yo. Mbasu penza donc wa eraté te. Eraté te. Apesi nga mbasu nga ememe maman na liwa. Obeta ngo koteni. Na place ma bien na place na ma ouvre mes arake na so ba simbi ka place wana oyo ça la so moni photo na ngai e ba no peso ba posaka place wana ni mte beba ka place ande ka place na ngamde beba moi mbote na bande ko balandi biso en tout cas ma mbote na ngezali na batu balingaka na Omilando na ba o balingaka te donc na pesi ndo ba mbote belé mbote na ngai liboso eza pas mon président pour des choses ya yo lisusu ya ngoyo mon vice-président Mboshilo Kinzoti Nefia Bambote Bele chef nanga Doudou Soukou Bambote na yo sans oublier Aristote Maïnga ya yo yangwana balobi mwana nyoka za nyoka mwana lio za lion Bambote nange Bele pa Odga Bombula depuis États-Unis na mubali na ye Dadi Mbaka balobi mubala mwindu mwana pota tongo Bambote nanga lifuse Bele pa leader nanga bina filé babi yende makam mikolo babi monde poubelle babi ça bosse en live monde poubelle na batu nyonso o ba buturi na elote faut boire ba na monde poubelle eza bana poto wana ba plier batu wana to boki ba na monde poubelle donc Bambote nanga be pa Arnaud Ambi babi mbala solo charge Arnaud Wambi ya yango wana mama botingai Georgine Bella Bambote na yo papa nanga botingai José Bambote na ebele bandeko nanga nyonso Concilia Solange Olga na lingi bino mingi Belo Tiffany Igeti ebino yango groupe sans souci mobimba numéro na contact pour battre ba Rolanda ba appeler na besoin ba benga yo kitoko mingi ebina omi ebino kitoko na yebiko avant tel il faut assurer na yo moko yebaka moi 2-3 mots ba ko benga pe na compte bolingo lo kana bango ni na compte bolingo so ba benga pour na compte bolingo bon pesa numéro na contact business yo bongo na ngai pesa numéro na contact wa ma numéro na ngai eza 089 42 23 714 089 42 23 714. Merci na yo pe papa Gauthier business na émission kitoko na ningo ya binga na émission na en tout cas vraiment merci Nazi Kombo derrière la caméra to le bino merci pour bimisi Naomi Lando kitoko yo wapi mon ami personnel depuis Paris à Domazema tanto na bo sanité yado benga kasongo wetu yado na pesi bezina ba mbote belé na pesi mbote na ma fille celle que j'appelle la force de ma jeunesse Doria Masengei de Kasongo mon cœur ibalito ngana bala. Elle s'appelle Glody Lukala Ngango. En tout cas, maman Glody Bambote Belé. Métis noir. Voilà, si vous avez aimé, partagez la vidéo. Si vous avez aimé, abonnez-vous massivement sur votre chaîne Mounzila TV. Si Dieu le veut, comme il le veut, parce qu'il nous aime. Tokutani au prochain numéro. Nalobi yako pesa nga mbote. Mbote tebe bonju pamba. Pona nini? Coronavirus.